Oui, bien-aimé dans le Seigneur, Tokokende na Lombango, Tokozwa Mama Likambo na Mokanda ya 1 Jean chapitre 5 verset 14. Batangi la biso 1 Jean chapitre 5 verset 14. Ndeli fa Tokozwa Mama Likambo. Oyo wapi tokoyeba kotalisa malamu lolenge nini moto oyo wapi asengeli ko sambela Nzambe pe koyoka ye. 1 Jean chapitre 5 verset 14. Amen. Nous avons près de lui cette assurance. Baete tozali na bosuki sami oyo pembeni na ye ete soki tosengi ye eloko kolandisa mokano na ye akoyeba na koyoka biso. Ya solo ndenge batangi boye soki tolobi ete totelema boye tosambelaka tosenga ye ete ayeba na koyoka biso ntango mosusu ekosalema ete moto asambeli omoni na bisika Nzambe asepela na losambo na ye ayoka ye me Nzambe koyoka kanda atako kobeta ye soit kopesa ye contraire na oyo azali kosenga mpe Nzambe atali moto azali kobondela kosenga ye na bisika ete Nzambe ayoka ye me Nzambe azali kopesa mokongo koyoka ye te. Ya solo esengeli toyeba banani oyo bazali na bosukisami oyo po ete alobi malamu ete nous avons auprès de lui cette assurance que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. Batangi la biso na mokanda ya Proverbe 15:29. Po totala banani oyo mutu nini okoza na bosukisami oyo oyo akozala na assurance oyo kati na ye ete soki asengi ya solo ndenge Jean alobi boye kolandisa mokano na ye Nzambe akoyoka ye. Tanga nano na Proverbe 15:29 ezoloba nini? Il écoute la prière des justes. Amen. Nzambe azali mosika na bato mabe kasi ayokaka libondeli ya oyo azali koyengebeli. Bien-aimé dans le Seigneur ya solo ntango Jean alobi boye asukisamaki ete azali moyengebele nde alobi ete soki tozali na bozukisami oyo ete soki tosengi eloko epai na ye kolandisa mokano na ye akoyeba na koyoka biso. Na boye makomi batangi na Proverbe azali kotalisa polele te Nzambe azalaka mosika na bato mabe kasi ayebaka na koyoka bobele libondeli oyo azali moyengebele. Ya solo na mokanda soki otangi na mokanda ya Psaume na banzi na chapitre 14 2 à 3 makomi ezali kotalisa ete Nzambe avandi likolo azali kotala bato ya mokili atala nani oyo azali na mayele mpe bwanya oyo akoki kosala bolamu moto moko te abandaki kosala bolamu. Nde Paul na mokanda ya Rome na chapitre 3 na 10e verset azali koloba ete ndenge ekomamaki ete moko te azalaki moyengebeli na bato nyonso Nzambe atalaki na mokili moko te azalaki moyengebeli na boye ntango na mokanda Proverbe azali koloba ete azali kozala mosika na bato mabe kasi koyoka bobele libondeli ya bayengebeli wana bazali kotalisa na pluriel bazali ebele nde oyo wapi Nzambe ayebaka na koyoka libondeli na bango kasi ntango Nzambe azotala na bato ya mokili moyengebeli ata moko ayebaki na kotalisama te. Kasi na makomi ndenge Biblia ezali koloba ete basakoli oyo bayebaki na kosakola kolandisa na likambo etali ngolu oyo wapi molimo na Kristo ezalaki kati na bango bayebaki na kosakola ezala mosakoli moko oyo azali David azali koloba nini ete utamela nazala elenge tino na nuni lelo natikala komona te moyengebele asundoli ye to injuste abandonné ezala me postérité na ye bazali kokendela libre na boye ntango Nzambe atali na mokili moto moko te azali moyengebele siko akokaki koyokela nani mpo bayengebele bazalaki te esengeli ete uta wapi Nzambe akoyeba na koyoka libondeli na bango kasi na bayengebele bazalaki na mokili te esengeli tokende na Biblia tomona moto oyo wapi koyeba nde moyengebele na nzela na ye nde bayengebele oyo bazali kotalisama ete Nzambe ayokaka libonde na bango nde bakoyeba na kotalisama. Tangela biso na Hébreu 2 verset 16 ezoloba nini? Car assurément ce n'est pas à des anges qu'il vient en aide mais c'est à la postérité d'Abraham. Amen. Ikuta Nzambe ese sengo na kobeta na kolo maboko makasi pendelo pona kumu na ye azali makomi ezali kotalisa ete ya solo ezali bongo ezali na ba ange te
oyo nzambe ayaka mpona kosunga kasi ayaka bobele kosunga oyo azali mokitani ya Abraham. Bien-aimé, oyo ezali oyo David amonaki alobi ete na banda nazalaka elenge tino naluni natikala komona moyenge bene asundolami te mpe bakitani na ye bazali kokelela lipa te nde moyenge bene oyo bazali kotala biso nkolo Yesu Masiya na basi makomi ezali koloba ete ye oyo azalaki juste esengeli ete utamela na makila na ye ayeba kojustifie bamosusu po ete bakoma mpe juste. C'est pourquoi tango Yesu atalisami na mokili ayebaki na kojustifie baoyo bandimelaki ye ete bakoma mpe bajuste nde boye bayenge bene baye kotalisama na nzela na Yesu mpona kotalisa ete ya solo Yesu nde moyenge bene oyo wapi ayebaki na kotalisama oyo wapi ayebaki na kozala ya kosundolama te makomi ezali kotalisa boye mokolo Lazare akufaki Yesu abelemi na lilita ya Lazare bayebaki na kosolola mingi na oyo azalaki ndeko ya Lazare ayebaki na koyebisa ete esukisama ete ndeko na yo akoyeba na koseku azali koyebisa na ye ete koseku ya bakufi kozala kasi na ngonga oyo nasukisami te alobi soki ondimi okomona nkembo na Nzambe kasi ntango atelemi na lilita biso bango longola libanga na libondeli oyo nkolo Yesu asalaki azali kosala libondeli ya kozukisa mikati na yango po ete azalaki oyo moyenge bene oyo wapi esengelaki atalisama azali koloba nini akendaki na koloba te nkolo tala boye te azali koloba na libondeli azali koloba nini azali koloba ete ya solo tata nasukisami ete oyokaka nga kasi nazali koloba kobondela na ntina ya etuluko ezinginga oyo esukisama ete ya solo otindaki nga moyenge bene nkolo Yesu Masiya tango asali libondeli wana mbala moko abelelaki Lazare abimaki libondeli ya moyenge bene oyo Nzambe ayokaka po asukisamaki na yango nde na boye tango Yesu abelemi na bonzoto boye bien-aimé soki olandeli utamela na postérité ya Abraham okokuta ete na bonzoto boye biso tozali te tozali postérité ya Abraham te soki tolandeli na linie ndenge eza wana te kasi lokola lolenge nini toyokokoma bakitani ya Abraham po ete lelo tozala oyo wapi bazali bakitani. Galates chapitre 3 27 à 29. Galates 3, 27 à 29. 27 à 29, les Olobani. Vous tous qui avez été baptisés en Christ, vous avez revêtu Christ. Verset 1, verset 28e. Il n'y a plus ni juif ni grec. Il n'y a plus ni esclave ni libre. Il n'y a plus ni homme ni femme. Car tous, vous êtes un en Jésus-Christ. Et si vous êtes en Christ, vous êtes donc la descendance d'Abraham, héritier selon la promesse. Amen. Oui, nous avons auprès de lui cette assurance et si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. Que le billet que Motoni nous a dit na assurance oil et Zali Bobele dengue batangi na mokanda ya proverbe 15 na 29e verset était Nzambe azalaka mosika na bato mabe kasi ayokelaka bobele bayenge bene tokenda lombango mpona kotala na mokili ndenge Nzambe azali kotala na mokili eyebaki na komona moto moko te ata moyenge bene ndenge tomakola ye kotalisa yango ndenge ekomami ye te ata moko te azali kosala bolamu bato nyonso bazalaki basumuki na boye David azali koloba ete na banda nazala elenge tino na nduni etikala komona moyenge bene asundolami te mpe bakitani na ye bazali kokelela te nde na lombango tokei tomoni ete boyenge bene oyo Nzambe ayaka na kosunga ezali bobele bazali postérité d'Abraham nde boyenge bene oyo wapi utamela na makila na ye baye nyonso bandimeli ye asili na kojustifie bango bakoma mpe bayenge bene lokola ye nde baoyo bakozala na assurance ete soki tobeleli Nzambe akoyeba na koyoka biso na boye nde totali ete na ozoto boye ntango nkolo Yesu abeleli na mokili oyo bien-aimé tozali na linie moko te kozala ete tozali bakitani ya Abraham nde tozoya kotalisa lolenge nini biso mpe tokomi bakitani ya Abraham ete toyeba mpe kosangola oyo ezali libula ya elaka
na boyende makomi batangi ibezali koloba olele ete ona bino ba nyonso bosela kozwa libatisi kati na Christ boselaki kola azali koloba awa sasa epi bokesene ezali te ya kokabola ezali ezala ba juif ba grec banso moumbu azali te pe mwasi mobali azali te banso tokomi moto moko kati na nkolo Yesu Kristo nde azali koloba ete soki bozali kati bozali na nkolo Yesu na boye bokomi bakitani ya Abraham pe basangoli ya libula. Amen église. Na boye tango tondimeli nkolo Yesu nde tokomi bakitani ya Abraham na boye tokomi bayengebene. Bien-aimé dans le Seigneur, na boye tango okoyeba kofongola monoko mpona kobondela nde Nzambe akomona ete moyengebene azali kobusenganga nde na boye akoyeba na koyokela yo. Oui, na nyonso esengeli toyeba kolanda na batrace ya oyengebene kolo Yesu Masiya. Nde ya solo tokozala bayengebene oyo wapi nkolo akoyeba koyokela oyo bakozala na assurance na tango akoyeba kobondela. Esengeli tozala na batrace na ye. Alors tokmona tango nkolo Yesu azaki na bonzoto abanda kosala ndenge nini ete yo nanga tomekola yango na boye tango a chaque fois tokokuka mapoete tokondela Nzambe akoyoka biso poete soki tolobi ete ya solo tondimeli nkolo Yesu tozwi libatisi na kombo na ye tokomi na ye na bomoko kasi na maso tozali kosala tozali komekola ye te tozali kolanda na batrace na ye te meme na tango tokobondela libondeli wana bien-aimé ekozala kolandisa mokano na Nzambe te boye mpe Nzambe akoyokela yo te kasi po libondeli na yo okosala ezala kolangisa mokano na Nzambe mpe Nzambe ayokela yo esengeli olanda batrace ya boyengebene oyo wapi tondimeli nkolo Yesu Masiya. Totala tango azalaki na bonzoto boye makomi ezali kotalisani na mokanda ya Hébreux chapitre 5 na 7e verset à 8. Bible ezali kotalisani de 7 à 8. 7e verset et 8 on lit. C'est lui qui, dans les jours de sa chair, a présenté avec des grands cris et avec larmes de prières et de supplications à celui qui pouvait les sauver de la mort. Et il a été exaucé à cause de sa piété. Il a appris, bien qu'il soit fils, l'obéissance par les choses qu'il a souffertes. Amen. Bien-aimé, moyenge benetango azalaki na mokili oyo makomi ezali kotalisa ete na bonzoto boye na mikolo na ye na bonzoto ayebaki na kotalisa na kolela na oyo akokaki na koyokela ye abandaki kosambela na oyo akokaki na koyokela ye po ete azukisamaki ete akoyokela ye ete ayeba kolongola ye na liwa pe Nzambe ayokelaki